Mwana ya liboso ya Fere Gola, le premier fils ya Fere Gola, Fali Pupa, a koti hôpital, pona azui tasio a koti hôpital. Yango bafane na ngai boza eko mitu na tro, pourquoi Gilmas ya Bungi, pourquoi Maître Jorai, le correcteur du net, a Bungi. Nazaya kubunga te, ezaki nde ba suivi ya ba soins médicaux oyo. Mwana Fere Gola liboso autrement dit Fali Pupa azalaki kozwa zolanda na mini choyo azana kati ya urgence pona gorge mungongo ekauki azipe tasio pona makambu oyo Fere Gola uti kosala na Côte d'Ivoire Madi Wembo makambu oyo kosuka awate Billy Rose mama Boboto Fanta Fofana awa makambu nazako loba bolobaka toujours ete le prophète ngana koma prophète bolobaka toujours makambu nyoso ona lobaka eyaka elandaka nango batu na ebisaki bino ete Fali Pupa zoko kakoyemba te na Kameru babwake liye ba bouteille pona incapacité na ye na bene babengi ye une voix incompétente na lobaki yango sika bino banani ba warrior pourquoi boza ko menacer ngai ba vérité kotika la vérité boza ko menacer bolobiso na komi na France boko sala nga mabe bino boyebi makambo oza koleka na France awa tozana makambo ya miziki soki na lobeli makambo ya France boko kima boka matambangu sandi bekate bo bako kamata mbangu so na moni mutu munene la grande puissance l'homme très fort alors très fort dadi yakuza grand prêtre grande puissance so totali pena grand dadi yakuza yoko leka wapi toza na trésor yakuza bana poto ya tongo bao baibi pena Champs-Élysées na maboko na mutu ayebi esika nini akoleka ayebi cortège ndenge donc bino bosakanaka te bosakanaka na batu te po toza kofandela bino kimia yango boza koya na badivagasio ya pamba pamba mbuta likasu le grand kisimbi malere loba lisusu yo mutu ozalaka ona zana batu na Côte d'Ivoire bazalaki boye na bengaki benga lisusu toyoka player boye musique toni na ba ministre musique oyo fera zako beta eza ya ba ya ba généraux batu bazako kota malgré que Fali Pupa sali tout pour déstabiliser concert abengi batu ebele pona ko déstabiliser concert ba ko kutana na cortège moko ba ko kutana na ba garde musclé na porte ba ko kaki pété tellement que bazalaka pe ba sa papier na kunivwa Côte d'Ivoire bangaki bakota pete bangaki basala pe makambute mena mini choyo esika Fali aza eza na hôpital boza komona bilili faso baza ko transférer ye bazoke ne ko travailler mungongo pe tasho faso eza ko mata na ko prendre te soki ko zala ndenge nini awa sika ba oyo bazalaka oya kolobalo ba surtout mbuta likasu makambu noto za ko yeba toko banda ko bimisa bino na nini na public malembe bade muto mutafanda ka mutalata ka bakushi vie mutalika sona lata ka kushi ba siri sa deja sima depuis ba 2004 et pa ba banki ba mindel toko banda ko bimisa ba verite oh lelo na pesho ka flash mutalika su gros bébé kisimbi na bimisi deja flash ke osila deja ka la côté sima il faut bana no ba yeba ka ete ke côté sima pena ezaka nango polelo lata ka bakushi basili sayo toko banda komisa baseke na batu basili sayo deja mutu aliboso pe ayebani deja makambo ezoke ndeka malembe vesa pe ya yo dossier ezali deuxième émission soki toyoki yoka na makambo mabe ebimi makambo kubanda kobima kaka boye avec le Pinocchio soki ofingi feri na koyela yo kaka keni pia nazana yo kaka ekosila te ofingi feri na yeli pe Fali soki toyesika kote ba dadi soso banani ba DJ Stone Kasongo Air France Air Force One Stone nazolo ba soso Stone Kasongo Air Force One le grand DJ yo koleka wapi yo okangana niveau ya Belgique so na kote na Bruxelles wana sika nazana batu ba Eric Diallo ba grande puissance ba Yannick Kayenga yo koleka wapi donc awa soki nazako lobela Fere Gola
C'est parce que na lingi musique kitoko, naza mutu na linga kaba every kitoko, ba son kitoko, mutu a mela penda studio na nzoto na mungongo na ye mutu a mela penda studio. Studio fanda na gorge. De faire gola wana. Faso baza ko kumi se ko compare ye na niveau mondial. Bo kende ko tchana pa petit chanteur net fali poupa. Falaza petit chanteur baza ko menacé avec faire chrome mungongo moko faire chrome ya faire gola. Yaza debriare, aza excellente, ngana loba kango, na loba pe mutoyo fali, aza, mwana na ye, mwana fere gola liboso, aza neti Jean Baptiste, na loba ngona ba emisyo ebele, mutoyo sika ayeko sukola, ayeko pesa bonne nouvelle, ayeko pesa miziki ya bien, eza fere, fali musala neko yako prepare nzela ya fere gola, fere aza mutoyo, yango ba benga kaye, Jezi de Niasi, mwana mamari, bozako mwana teba sembiozo wana ezako simba, Jezi oya uta na Lola, mama na ye Marie. O denia sepe Marie. Sika maka mwono nyo sipoza kukoprendre te. Awa sika ba Peter Loko, masoloza kitoko. So toke na Paris Nord, Paris Sud. Wana ezama tere ya dadi ya kuza, grande puissance. Epi boya bilobela, boko leka wapi. Na orni 3000 wana. Tozana donc mabele a dadi yakuza dadi yakuza grand prêtre mutoye bana depuis Diego Kao et puis okoyela nga makelele obenga kanga ke okomenasinga na Belgique okomenasinga na France bango sika bazabatu ya France était bazabatu ya Belgique était batu bazabatu ya Schengen mubimba batu ya Schengen mubimba batu wana bango wana tozana yuyu kabwiku satana bondi. Tozana assassin na Sevron. So bozoka bakombo batu oyo bosika bazako simba ngai. Bazako simba fere, ba simbi miziki ya fere, ba every ya fere. Eh? E bokoleka wapi? Bokoleka wapi? Nazo kita na Ruasi. Sika ngana ko, nazo ya na ko na Ruasi. Nasala sika emisyo pembeni ya nani ya ba Emmanuel Macron. Po naza sika mtu ya doki, naza kanadi, naza kukende usale emisyo sika na Champs-Élysées. Eh? Ya mosika na osa la pe misobe na zoba luse la pe mutuba mikros. Loba na yo. Ya kakotoe. Buko leka wapi. Ba salamu doke ba yake na sarsel. Ba gra yake na sarsel. Doke ba yake na obervilie. Toza wana na za wapona bino. Doke na site de sadus. Doke antuka na pesi bino tu ba salamu. Makambu oyo fere gola otiko sala na Côte d'Ivoire. Etika la kosale mati. Et qu'on continue à saler ma bongo kaka. Yango sika ezamu pepe, oh yo konsero ezamu pepe, oh eza kome mabiso na eloko bazako benga album harmonie. Faso to kaboli makambu ya nini ya internet, e kaleza laki kaka fali, fali, fali. Ah, totale ke no. Po fali sika mutu a silisa e puissance, a silisa e mupepe, eza inosbi. Inosbi a silisa e mupepe. Mutu neti fere gola, aza mutu moko aza odisi. Po fere gola aza vie ya fali pupa. Vie na edo, fali aza peti ya fere gola. Fali aza eleve ya fere gola. Fali aza premier fils ya fere gola. Mutu alakisi ye chan. Mutu adeverja nini Sylvie fere gola. Mutu asala intro o etika la kosale mate na miziki ya Kongo na nzembo ya Kobetox. Ba introduction nenge wana. Yango ba benga ye Ligue des Champions. Babenga Ligue des Champions na Tina tozoze la harmonie kala mingi te boko situka eza na makambo oyo eza koleka boko situka lelo final falia za wapi toko se ne za wapi o eza laki meyere etika la kozala meyere te po meyere eza biloko neti ba nini oyo regarde moi eza koyemba partout dans le monde nzembu moko eza ebungisi nini nzembu moko ebungisi album mubimba tolo ba o tolo ba te biloko ba chan ya boye na lobela ngote awa sika tozana mutu neti Cedric Makela mwana state motema ya bibisha umuso ba vice president wana ba Naomi la perle noire ba Emmanuel Kalonji bino sika bokolo banini sentire munene boya president ya mokonzi mutu ayemba ti Céline Djaza koyoka mungongo zo kati sa bamire wana fere gola azo yemba mungongo zo kati sa mire
falitina ya unde ya zuye emotion, hôpital, ato kolobanin. Donc awa, tozan Adolf Amberi, foudre d'Allemagne, ba mira mafuta kiss d'Allemagne, ba Derek na Jobur, Cédric Temu, tozan ba Blaise Simba, le meilleur joueur thaïlandais, awa sika, to komi na système ya pièce contre pièce, boko le kawapi. On est dans les bons. Ah, naïf, ciao.